Bon, naolia tosunga mike basololaka kaka kala nasala émission kala. Bon, nalia nanu, bomoni awo ayekamba damage naki nzala. Journée na nga lelo, qu'est-ce que j'ai fait la journée? Nabimai, nabimaki, naki osomba grillage. Boyebi grillade? Grillade, biloko yango, grillade oyo bagrillaka, mais babengaka mpe raclette. Eza cuisine kuna. Mwana ya naya su kolakisa na ngai, nalakisa bino. Nakende supermarché na ami na nga, tokende na biso osomba te. Siko toluka cadeau ya Noël, toluka cadeau ya Noël. Bacadeau Noël ezalaka da mosusu bafleur, babilo mosusu kaka. Ah, en tout cas, ami na nga tuni nga: olingi cadeau ya Noël nini? Nayebi ta te, bandeko, naloba nini? Parce que toza kolia, toza komela. Moi, je bois trop de l'eau. Il faut boire beaucoup de l'eau, c'est bien pour la santé. Ami na nga tuni nga abi: la sirène, ma chérie, yo sirène boza chérie, abi olingi cadeau ya Noël? Biloko niveau eza gu Nzambe nga. Tokende lobi, me nazali nano na idée te. Omoni, elo mosusu ezalaka tika inspiration esala. Babi Noël yango, oza na besoin cadeau te. Donc naomona bacadeau, nalingi cadeau oyo nakosala ekomela. Eba cadeau mosusu ezala tozwi, mais apo mwa cadeau ebebi nango to esalami nango te, ebungi. To nalingi cadeau moko oyo ndomona yango kaka naosalela yango mpe. Mais nazalaki nano na idée te. Natepe na cadeau na Noël oyo, nasombi un bon cadeau. Nakende supermarché na kama na monyani. Alati nga: chéri na nga, bolingo, olingi nini? Baotuna olingi cadeau nini? Nyonso oloba, baosomba, po eza Noël te, okati ya tous les jours te. Mpe bacadeau Noël, franchement, ezalaka kaka bacadeau mike mike. Neti noyoka to nakei na supermarché po tokende supermarché mwa monene, ezala na ba appareil. Non, tokende osomba makambo mosusu kasi mpe makambo wana esili. Après, namoni kaka grillade. Grillade wana eza ndele, eza monene boye. Nakoti wana koamesa, bomona na ndosala na l'émission, naogrille mpe na kati ya ndako. Babenga yango raclette. Okogrille banyama, eza lokola barbecue. Mpo biso a na joyeux Noël a na Poto, kiti na bango ezala baliaka nini oyo, un canard, neti kiti na bango na Noël balia canard ou bien dindon, si je me trompe, hein? Canard ou bien dindon. Ero basupermarché etekaka te ebele. Donc il faut tolamba canard na dindon na Noël na chou rouge. Oh, depuis naza ya Poto, chaque année ezalaka la même chose, baliaka bonga. Siko na baye na nga, ah, nayebi kaka suka na biso na Congo. Na Afrique ezala ndenge nini? Na Afrique ezala, nga nayebi na Noël, des fois tolamba ya taba, ezala plus taba, n'est-ce pas? Botombi taba, aya to mosusu toyeba mike tongo sa bongo. Mama basombi taba, pilipili, taba, tobomi, toye na bonani, toye na joyeux Noël, toye na bonani, biloko ya bongo to canard. Nakosi bato na bato baza nde na bango famille. Biso na Congo, tondo na Kinu, tondo osala bongo. Mais a na Poto, bango kaka banini, dendo ezala mpe goût, ezala goût. Dendo sikoyo eza lokola mafuni ma dendo ya biso ya kin te. Biso ya kinga ya kamwe nzoka dendo ezalaka. Naye komona yango na poto. Nzambe makambo eza na poto nzoka dendo dendo. Boye na kin mpe fo ezala dendo ezala mais eza cher. En tout cas, bo excusez nga na nde na odunda. Pe pilipili epesa ba renvoi, ba pilipili eza makasi. Na kin dendo mpe ezala me biso tokolaka na mafuni ma dendo batumbi yango na bato ya nganda taba wana awa étranger batumba yango gout baya jean baoyo bana kin ya solo bayebi ya jean. Nga awa na poto na kama ya ezalaka te. Ande dendo totumba yango na four. Sikoyo kado na nga Noël na tosala lokola barbecue. Totia na salon. Weta mosusu na filme yango bomona. Sikoyo ozo neti otie kwa mesa. Ya barbecue kwa mesa goût. Basala yango mpe na ba restaurant classe. Appareil yango cher. Eh? Ngabi aloko eza yango ya Noël. Apparemment basala yango na ba restaurant, ba restaurant classe mpona kosepelisa ba client bango, batia ba client bango batumba. Au moins baye na je pense boyebi yango, yango wana nde naolobela. Babenga yango raclette so nini. Mais eza grillade, un grillage, soki grillage, ah ba langue mpe toa mpona ba langue ebele oyebaka te français, anglais na ba langue toa mpona ba mboka ba poto. Ba prononciation na ekoma mwa makambo mpo ba langue eleki ko mélanger. Mobali balobaka combien de langue? Eh, pipi nakoki yango te mpo nabakisa mai nzambe. Nakoki likambo ata moke te. Bomoni? Donc, nayebi te soki lumière vraiment est-ce que eza bien? Lumière ma franchement, odia elula ba shit mpo lumière eza sombre. Franchement, ezali comme ça. Ebongi to ebebi so. Lumière ngambo. Lumière ebonga ngambo to ngambo. Peut-être na nde boye te. Ah, peut-être il faut nde ah. Ozala par je pense que ça fait plutôt. Ok. Je pense comme ça. Ok, moi ni bon. Ok. Donc biso tokola biso bana kin tokola na makambo ya bayaja. Donc ndolia yaja oyo mwana kin na solo ayebi yaja. Biso tokola tokola bana yaja e régner. Mafuni madendo. Mafuni madendo nga nayeba te ke dendo mobimba ezalaka nzambe na ngai makambo esawa. La stre yo bongo. Ouais te. Biso to tokona mafuni ma bon naolia tosola mike basolaka kaka kala nasala émission kala bon nalia nanu omoni awo ayekamba dama azalaki nzala journée na ngai lelo. Qu'est-ce que j'ai fait la journée? Nabimai, nabimaki naki osomba grillage. Boyebi grillage, grillage biloko yango grillage oyo bagrillaka mais babengaka yango mpe raclette. Eza cuisine kuna mwana ya naya su kolakisa na ngai, nalakisa bino. Nakende supermarché na ami na nga, tokende na biso osomba te. Siko toluka cadeau ya Noël, toluka cadeau ya Noël. Ba cadeau Noël ezalaka da mosusu ba fleur, ba biloko mosusu kaka. Ah, en tout cas ami na nga tuni nga olingi cadeau ya Noël nini? Nayebi ta te bandeko, naloba nini? Parce que toza kolia, toza komela. Moi, je bois trop de l'eau. Il faut boire beaucoup de l'eau, c'est bien pour la santé. Amina Tunda. Abi la sirène, ma chérie. La sirène, ma chérie. Abi, olingi cadeau ya Noël. Biloko niveau eza goût nzambe. Nga tokende lobi me nazali na idée. Naolia. Omoni eloko mosusu ezalaka kaka. Kala. Nasala émission kala bon. Nalia nanu. Omoni. Naomona bakalo. Awo. Nayekambo dama nakingala. Journée na nga lelo, qu'est-ce que j'ai fait la journée? Nabimaki. Nabimaki. Bato somba grillage. Grillage. Biloko yango grillage oyo bagrillaka mais babengaka mpe raclette. Eza cuisine kuna naya sukola nalakisa bino. Nakende supermarché na amina atuni tokana ya biso sombo siko toluka cadeau ya Noël, toluka cadeau ya Noël. Bacadeau Noël ezalaka da mosusu babilo mosusu ka kaka ami nanga kinga olingi cadeau Noël nini, nayebi ta te bandeko. Naolia. Tokende basolo kaka omoni eloko mosusu ezalaka tika émission kala bon. Nalia nanu. Awo. Nayekambo dama nakingala. Naomona bakalo na journée na nga lelo, tosomba grillage, grillage grillage oyo bagrillaka mais babengaka mpe raclette. Akende supermarché na kama na nalakisa bino baotuna olingi okende supermarché nyonso toluka cadeau Noël, toluka cadeau Noël. Franchement, ezalaka bacadeau moke neti noluka ta nakei na supermarché, tokende supermarché. Bacadeau Noël ezalaka da mosusu bafleur. Non, okende osomba ami nanga tunga olingi cadeau Noël nini, nayebi te bandeko. Après namoni ka grillage, grillage ani eza monene boye, nakoti wakoameza bomona naogri mpe na kati ya ndako babenga yango raclette. Ami nanga tunga la sirène, na poto biloko eza baliaka nini tokende neti kiti. Omoni eloko mosusu ezalaka tika inspiration esala Noël, baliaka Noël yango. Naomona bacadeau cadeau ekomela yango esalami nango na chou rouge. Depuis naza mpona na idée te, chaque année ezalaka la même chose. Bon cadeau, ah, nayebi ka leso na Afrique ezalaka chéri nanga ndini baotuni olingi cadeau nini, nyonso plus. tolamba bakada na franchement ezaluka bakada ndesinodokata nakela supermarché po tokenda supermarché ya monene na bato bomi toye na bonani toye na join appareil tokana non tokende osoma makambo mosusu osebi makambo ya sili nakini apres namoni ka grillade grillade yango ezali bango kaka nakocokaezala mpe gu grille na kati ya ndako ndosiko eza lokwa mafuni madanabiso kambo eza na poto nzoka dendo na poto mitima na kingi mpe eza baliaka un canard neti kinkabaeskizenga canard ou bien dindon si je me trompe kindi eza mpe ezala canard ou bien dindon na bato ya nganda awa ekranchi bato bango gout bayaja il faut tolamba kana na dindon na noël na chou rouge. Depuis naza ya poto, chaque année ezalaka nayebi kaka na sala biso na Congo, na Afrique eza te, na Afrique eza neti otie kwamesa. Ya basala na restaurant ya taba plus taba déjà taba. Bato bomi toye na bonani tokana ezala mpe goût, ezala goût dendo soki eza lokwa mafuni madessin biso akini te biso akinga ya kama nzoka dendo ezala nayekomona nzambe makambo eza na poto nzoka dendo dendo we na kini mpe ezala dendo ezala nkabo. Excuse nga na nde naodunda mpe pilipili epesa bango bapilipili eza makasi na kini. Dendo mpe ezala biso tokolaka na mafuni ma dendo batumbi yango na bato ya nganda taba wana awa étranger batumba yango goût bayaja po balaki na so bayebi yaja aa na poto na makambo yaja ezala te ande dendo kotumba yango na four. Tokade nanga Noël ana tosala lokwa baliki totia na salon eza mosusu na filme bongo ozo neti otie kwamesa ya barbecue kwamesa goût basala yango mpe na barestaurant place appareil yango cher aloko eza yango ya Noël. Apparemment basala yango na barestaurant place mpona osepesa bato batia biso biso baya kine je pense boyebi yango na bayaja babenga yango yaja amonaki na solo ayebi yaja tokola bana. Mafilme dendo nayeba te ke dendo Pipi nakoki te mpona koki te bomoni. Donc nayebi te soki lumière lumière moko odie bashit po mafilme dendo nayeba te ke dendo lumière eza nzambe na ngai makambo biso baya kine okola na makambo ya bayaja bayaja yaja tokola tokola bana yaja. Mafilme dendo nayeba te ke dendo nzambe na ngai makambo. Donc biso tokola biso baya kine tokola na makambo ya bayaja. Solo yaja tokola tokola. Mafuni madendo, nga nayeba te ke dendo mobimba ezalaka. Je pense comme ça. Ok, ok. Donc biso tokola, biso bana Kin tokola na makambo ya bayaja. Donc nde olia yaja oyo amona Kin solo ayebi yaja. Biso tokola, tokola bana yaja erenie. Mafuni madendo, mafuni madendo, nga nayeba te ke dendo mobimba ezalaka. Nzambe na ngai, makambo esawa lastre yo bongo te. Tokona mafuni. Journée na nga lelo, qu'est-ce que j'ai fait la journée? Nabimaki, natosomba grillage. Boyebi grillage? Natosomba grillage, grillage. Boyebi grillage? Biloko yango, grillage, grillage oyo bagrilla biloko yango, mais babenga yango mpe raclette. Grillage oyo bagrilla, mais babenga yango mpe raclette. Eza cuisine kuna, mwana ya naya sukola, ngai nalakisa kuna, mwana ya nakende supermarché, ngai nalakisa bino. Nakende supermarché, nakende biso osomba te. Siko toluka cadeau ya Noël, tokende biso osomba te. Siko toluka cadeau ya Noël, toluka cadeau ya Noël. Bacadeau Noël ezalaka da mosusu bafleur, bacadeau Noël ezalaka da mosusu bafleur. Ami nanga tunga: olingi cadeau Noël nini? Nayebi ta te, bandeko. Ami nanga tunga: olingi cadeau Noël nini? Nayebi ta te, bandeko. Omela parce que toza kolia, toza komela. Moi, je bois trop de vin. Il faut boire beaucoup de l'eau, c'est bien pour la santé. Moi, je bois trop de vin. Il faut boire beaucoup de l'eau, c'est ami bien nanga pour la tunda santé. Abi la sirène, ma chérie. Ami nanga tunda: la sirène, la sirène, ma chérie, cadeau ya Noël. La sirène, la chérie. Biloko eza Nzambe, biloko eza. Tokende lobi, me nazali na idée te. Nga tokende Omoni elo mosusu lobi, ezalaka nazali tika na idée inspiration te. Esala omoni elo mosusu ezalaka tika Noël yango, inspiration. Oza besoin cadeau te. Noël Naomona yango, bacadeau, oza besoin cadeau. Nalingi cadeau oyo nakosala ekomela. Naomona bacadeau. Oyeba koda mosusu ezala. Nalingi cadeau oyo nakosala ekomela. Oyeba koda mosusu ezala. Ebebi nango. Apoma cadeau. Esalami nango te, ebungi to ebebi nango. Ndomona yango kaka esalami nango te, ebungi to nalingi cadeau moko oyo ndomona yango kaka osala yango te. Mais nazalaki nano na idée te. Na tepe na cadeau na na Noël idée te. Un bon cadeau. Na tepe na cadeau na Nakende Noël supermarché. Un bon cadeau. Ah, monyani. Nakende supermarché. Nga chéri nanga monyani ngini baotuna olingi chéri cadeau nanga nini? Bolingo olingi nini? Nyonso oloba baosomba. Baotuna olingi cadeau nini? Po eza Noël. Nyonso oloba baosomba. Okadi ya tous les jours te. Po eza Noël. Okadi ya tous Mpe les jours. bacadeau Noël, franchement, ezalaka bacadeau mike mike. Neti no Mpe okata bacadeau Noël, franchement, ezalaka bacadeau mike mike. Nini eza na ba neti no okata na kela supermarché po tokende supermarché. Appareil. Nini eza na ba Non, tokende osomba makambo Appareil. mosusu. Non, C'est tokende osomba makambo makambo ya mosusu. Après namoni ka grillage. C'est makambo ya Grillage yango eza ndenge eza monene. Après namoni ka grillage. Nakoti Grillage yango eza ndenge eza monene. Nakoti Naogrille mpe na kati ya ndako. ndako, émission babenga yango raclette. Naogrille mpe na kati ya ndako. Babenga yango Okogrille raclette, banyama eza lokola barbecue. Po biso a na Okogrille banyama Noël, lokola barbecue. Po biso a na na Noël, kiti na bango ezala baliaka na poto, kiti na bango ezala nini o un Baliaka canard neti kiti nini na bango, o un canard neti Na kiti na Noël. bango. Balia canard ou bien dindon na Noël. Si je me Balia trompe, canard ou bien dindon. Canard ou bien dindon, si je me trompe, hein. Ntango basupermarché Canard ou bien dindon. Donc ntango basupermarché tekaka te ebele. Donc il faut tolamba canard na dindon na Noël. Na Il faut tolamba chou canard na rouge. dindon na Noël na chou Depuis naza rouge. poto, chaque année ezalaka la même chose. Depuis naza parce poto, qu'on a baye na nga chaque année ezalaka la même chose. Nayebi Baliaka kaka parce na que biso na na Congo, Congo na na Afrique ezala ndenge nini? Ah, Nayebi kaka Afrique ezala na biso na Congo, na Afrique ezala ndenge nini? Nga nayebi na Afrique ezala. Tolamba ya taba na Noël, des fois ezala plus taba, n'est-ce pas? Tolamba ya taba, botombi taba, ezala plus taba, n'est-ce pas? Sabongo, botombi taba, sabongo, pilipili, mama basombi taba, pilipili, taba tobomi, tolie na bonani, tolie na joyeux Noël, tolie na bonani, biloko ya bongo tokana, tobomi, tolie na bonani, tolie na joyeux Noël, tolie na bonani, biloko ya bongo tokana na Congo, biso na Congo tondo osala bongo, tondo na poto bango kaka tondo osala bongo banini, mais a na poto bango kaka dendo ezala mpe goût, ezala goût, dendo ezala mpe goût, soki eza lokwa mafuni ma dendo ya biso akini te, dendo soki eza lokwa mafuni ma dendo ya biso akini te, biso kama dendo ezala na poto, dendo dendo makambo eza boye na kini mpe mpe ezala dendo dendo boye na kini mpe mpe ezala dendo, eza cher. En tout cas, boexcuse nga na nde na odunda. En tout cas, boexcuse nga na nde na odunda. Bapipila eza makasi mpe pilipili epesa bango. Na kini dendo mpe ezala, me biso tokolaka na mafuni ma dendo. Na kini dendo mpe ezala, batumbi biso tokolaka na bato ya nganda wana, batumbi yango na bato ya nganda wana, bayaja oyo bato bango bayaja nga cadeau na ngai Noël na tosala kwa barbecue four. Ko cadeau na ngai Noël na tosala kwa barbecue, weta mosusu na filme en bomona tout na salon ozoni totie kwa mesa, mosusu na filme en bomona ya barbecue kwa mesa goût, ozoni totie kwa mesa restaurant place ya barbecue kwa mesa goût, basala mpe na ba restaurant ko za ya Noël. Ngabi ba restaurant classe, ba restaurant classe, yango wana nde naolobela balangue ebele, balangue ebele oyeba te, français, anglais, baprononciation nanga ekoma mwa makambo mpo balangue eleki komélange, baprononciation nanga ekoma mwa makambo, balangue eleki komélange. Pipi nango balobaka ngai Nzambe, nakoki likambo nakoki te, bakisa ngai Nzambe, nakoki likambo bomoni te. Donc bomoni, nayebi te soki lumière vraiment est-ce que eza bien. Lumière ma, franchement nayebi te soki lumière bashit po lumière ma, franchement odie lula bashit po lumière oyo eza sombre, lumière oyo eza sombre. Naolia ti basolola kaka kala, nasala émission kala. Bon, nalia nanu, omoni awo ayekambo dama naki nzala. Journée na nga lelo, qu'est-ce que j'ai fait la journée? Nabimai, nabimaki, nati osomba grillage, bobi grillage, grillage biloko ya goût, grillage oyo bagrillaka, mais babengango mpe raclette. Je pense comme ça. Eza cuisine kuna, mwana ya naya so kolakisa na ngai, nalakisa bino. Donc biso biso bana Kine tokola biso. Toluka cadeau Noël, toluka cadeau Noël. Bacadeau Noël ezalaka ta mosusu. Nzambe na ngai, nayeba te ke dendo olingi cadeau Noël nini, nayebi ta te, bandeko, naloba nini. Te parce que tozaolia, tozaomela. Tokona mafuma, tokona mafuma. Moi, je bois trop de l'eau. Il faut boire beaucoup de l'eau, c'est bien pour la santé. Amina Tunda abi la sirène, ma chérie, la sirène boza chérie, abi olingi cadeau ya Noël, biloko niveau eza goût. Nzambe nga, tokende elobi, me nazali na idée te. Omoni, elo mosusu ezalaka tika inspiration esala. Babi Noël yango, oza na besoin cadeau te. Donc naomona bacadeau, nalingi cadeau oyo nakosala ekomela eba cadeau mosusu ezala tozwi, mais apo mwa cadeau ebebi yango so. Esalami nango te, ebungi to nangi kado moko oyo ndomona yango kaka naosalela yango mpe. Mais nazalaki nano na idée te. Natepe na kado na Noël oyo nasombi un bon cadeau. Nakende supermarché na kama na monyani alati nga chéri na nga bolingo olingi nini, baotuna olingi kado nini, nyonso oloba baosomba mpo eza Noël te, okati ya tous les jours te. Mpe bakado ya Noël, franchement, ezalaka kaka bakado ya mike mike. Neti noyoka ata nakei na supermarché mpe tokende supermarché mwa monene, ezala na ba appareil non, tokende osomba makambo mosusu kasi mpe makambo wana esili. Après namoni kaka grillade, grillade wana eza ndele, eza monene boye. Nakoti wana koamesa bomona na kosala na l'émission naogrille mpe na kati ya ndako, babenga yango raclette. Okogrille banyama, eza lokola barbecue. Mpo biso a na joyeux Noël a na poto, kiti na bango ezala baliaka nini o un canard neti kiti na bango na Noël, baliaka canard ou bien dindon, si je me trompe hein? Canard ou bien dindon. Oyo basupermarché etekaka te ebele. Donc il faut tolamba canard na dindon na Noël na chou rouge. Oh, depuis naza ya poto, chaque année ezalaka la même chose, baliaka bongo. Siko na baye na nga, ah, nayebi kaka suka na biso na Congo. Na Afrique ezala ndenge nini? Na Afrique ezala, nga nayebi na Noël des fois tolamba ya taba, ezala plus taba, n'est-ce pas? Botombi taba, aya ta mosusu toyeba mike yango sa bongo. Mama basombi taba, pilipili, taba tobomi, toye na bonani, toye na joyeux Noël, toye na bonani, biloko ya bongo to canard. Nakosi? Bato na bato baza nde na bango famille. Biso na Congo, tando na Kini, tando osala bongo. Mais a na poto bango kaka banini, dendo ezala mpe goût, hein, ezala goût. Dendo sikoyo eza lokwa mafuni ma dendo ya biso akini te. Biso akinga ya kamwe, nzoka dendo ezalaka naye komona na poto. Nzambe, makambo eza na poto, nzoka dendo, dendo boye na Kini mpe fo ezala dendo, ezala ma eza cher. Bon. En tout cas, boexcuse nga na nde naodunda mpe pilipili epesa bango, bapipili eza makasi. Na Kini dendo mpe ezala e biso tokolaka na mafuni ma dendo, batumbi yango na bato ya ngadata bana awa étranger, batumba yango gour bayaja po bana kini na so bayebi yaja. Nga a na poto na kama yaja ezalaka te, ande dendo totumba yango na four. Ko kado na nga Noël ana tosala lokola babiki, totia na salon ota mosusu na ofona yango. Ozo neti otie kwamisa aya babeke kwamisa goût, basala yango mpe na barestaurant place appareil yango cher okoza yango ya Noël. Apparemment basala yango na barestaurant place mpona osepesa baclient, batia baclient bango batumba. Babenga yango raclette, eza grillage, balangi ebele bate français. Nakoki likambo tamoki te, bomoni. Donc nayebi te soki lumière omeske lumière. Donc biso tokola, biso bana koma na kokanga bayaja yaja bana solo yaja tokola, tokola bana yaja. Mafuma deno na yeba te ke deno mokili ezalaka Nzambe na ngai. Neti kiti na bango nini oyo ana poto neti kiti na bango ou bien dindon nini oyo Noël, canard, canard, neti dindon ou bien dindon. Si je me trompe, canard ou bien dindon, ou bien dindon. Si je me trompe, je me trompe. Donc, il faut na dindon na Noël na chou na Noël na depuis na chou rouge. Chaque il faut na Noël na chou rouge depuis chaque Ebongi toyebe biso ebongi toyebe biso ebongi toyebe biso Je pense comme ça. Ok, je pense comme ça. Donc biso tokola biso bana kin tokola donc biso tokola biso bana kin tokola donc biso donc biso bana kin bana kin tokola